Akokamwisa yo, eh, lokolo efungwa koto mpe efungwami nsima nango vondeli bonza aya bonza bonza yeketele mama bonza. Eh, bonza bonza yeketele mama bonza. Aye suki motonga nasalali te mbanda asaleli lelo koyeba motonga na ngai vraimen mbanda asaleli eh. Baosalanga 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 su ee bazo Esape eloko te. Si, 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 si. Yesu si, si, si. Lelo esengi naya ko demontrer quel est mes talents. C'est un artiste talentueux. Il a su prouver au moment où on s'y attendait le moins. À l'époque, pour ose confirmer, ezalaka Nsakave. Et c'est un animateur pas comme les autres. Il s'appelle Antibiotique Gentamicine. Dans cette émission Génération d'Hélène Wenge BCBG. Sois le bienvenu, mon frère. Olongwe. Maman la Bianca. Un artiste pas comme les autres, accompagné de talentueux, soyez les bienvenus. Quel plaisir. Lelo pena démonstration sur démonstration, mes frères. Bianca. Si, si, ça va, mon frère. Vous sentez déjà moi avant vous. Quel plaisir. Mais alors, laissez-moi. Nga nalingaka boye te, nga nalingaka mbala moko. Ça fait un bail, frangin. Ouais, ça fait un bail, donc on est là et puis silence wana elingi koloba trop, donc ça veut dire que toujours travail, totravaille ma mpona balle de match, mpo balobaki trop mais balobaki bien ti, donc toyebi tout ça pour ça. Tout ça pour Batiaki-tiaki bamakelele, balobi lobi trop, mais tout ça pour ça. Donc, tout ça pour ça. Tout ça pour ça. Nalingi Donc. tosepelisa baye baotala bisoko baza ebele na minute oyo bamoni yo na duo oyo oyeli biso, trio oyo, nayebi te. Omoni Eleni Kalema, nasalaki constat moko boye, mama na Bianca. Mwasi soki alingi emata na moto, akokamwisa yo e lo. Oh. Lokolo. Ah, ngai nayeli bana kini krie sika dansa sika bonza yeketele. Oh. Balobi mwasi soki alingi amata na moto, akokamwisa yo e lokolo efungwamaka koto efungwami nsima nango abwandali bonza ayaya bonza yeketele mama bonza ale bonza yeketele mama bonza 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 yeketele mama bonza. Mwasi soki elingi emata na moto, akokamwisa yo. Eh, lokolo efungwa koto mpe efungwami nsima nango vondeli bonza aya bonza bonza yeketele mama bonza. Eh, bonza bonza yeketele mama bonza. Akangi nga na niembese, nga mpe nakangi ye na niembese, abloki nga na niembese, abloki ye na point mort, nakitisi ye na niembese. Na bitumba wana polisi azalaka ale Marie José eh, oza wapi? Tika badérangement eh, naza na salon, c'est vrai. Baosalanga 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 suki bazoplante ye suki Elene Kalema ye suki bazoplante ye e mama na banka suki bazoplante ye suki Elene Kalema ye suki. Motonga nasalali te mbanda asaleli lelo koyeba motonga na ngai vraimen mbanda asaleli e. Baosalanga, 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 baosalanga su ee bazosala ye suki. Bravo, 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 bravo. Ah, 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 ah. Mais omoni ke Ale tala kusolo, tala kunzi ali bloke che esapeloko te si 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 Yesu vese si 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 Elena Kalema si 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 Ekumanima, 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 ekumanima. Ale tala kusulu, tala kunzi. Bravo, bravo, Ali bravo, bloqué. bravo. Che. Il est là dans cette émission Génération d'Hélène. Mais eloko moko olobi awa, olobi oye na cri na danse. Mais est-ce que Mulala moto apesi danse te? Papa na ngai, ezala mpe clair. Yo toyebi yo cri, c'est bon. Na danse. Danse eza mona moto apesi danse yango na biso bango. Mwasi soki alingi amata na moto, akoka fungwamaka koto yo mpe efungwami nsima nango volandeli bonza ayaya bonza bonza yeketele mama bonza. Bonza bonza yeketele mama bonzi. Niveau censure ezelo. Bayebi derrière. Mama na Bianca. Bazozela yo. Balobi bazoplante suki. Oh, bazosala ye, bazosala ye. Bazosala ye suki. Oh. Helene Kalema, oza wapi? Otika badérangement. Naza na salon, c'est vrai. Baosalanga, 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 baosalanga suki. Osala yango trois fois vraiment. Mais so ozalaki kokoma, sika oloba ndenge so ozalaki kokoma, voilà. Osala suki. Alors désormais BCBG en production chaque dimanche, balobi ekomi na Hôtel Venus. Ouais, tomonaki ke ville elalaki. Papa Chéri, tozwaki mwa temps oyo baobsèques ya papa na biso Chichi. Alors au fait tozwaki mwa break moko, mais tomoni ke lokolo accord eyaki mpe te, donc tomoni ke on est obligé ya ko, excusez, korépondre baactivité ndenge ezalaka comme d'hab. Donc désormais chaque dimanche na Venise. Donc bafanatike to ya Papa Chéri, tokutana lelo tout à l'heure na 16 heures. Boya bavrai chéri, bavrai jo, boya kobina bonza yeketele. Donc danse moko ya facile, danse ya kitoko. Donc lelo na Hôtel Venise, mama na Bianca. Donc bateni wana kaka nde olati wana ya kitoko wana kaka. Donc bachéri ya bien, bajo ya bien, donc tokutana tout à l'heure na Hôtel Venise po Moyen akutana Papa Chéri, leader amofude, namona yo kala. Papa Chéri puissance, Ah, bien, l'homme qui a mis le dans coco, Ah ouais. l'esclave de Dieu. Oh. Voulouz. Allez, tala kunti. Allez, bloqué. Check. Epelogote. Mama. Si. Si, si. Si. Elena Kalema, si. Si, si. Si. Merci beaucoup, nous sommes arrivés à la fin. Merci beaucoup Moulala. Nayebi kolonga kolobaka eloko moko kaka po niveau okosepelisanga lelo na soirée. Olonga koloba nini? Aza prêt vraiment, vraiment. Aristote Guilin Kabasele bazosepela déjà. Bayakayaka bato, baya, baya Venisa. Lelo eza kindoki, donc kindoki. Na profite vraiment nabwaka ata deux personnes, Aristote Mtoi et puis venanga Jino Tokokwila, et puis sans oublier ve na ngai moko moko kaka Guilin Boyuka. Et puis vraiment kitoko. Vraiment, merci à trop. Ça dit humble serviteur na bino ye yo Tolbert Solo. L'homme à la correction quoi, nzembo ya correction. Betelanga lindanda na ça dit nabengisi bato ebele na Venise, babanga te ndenge nazongisi bilongi, bakocomprendre quoi. Na salue frère na nga Leni Bidens, napesi mbote na mutu na nga Papi Kuch en direct de Suisse et puis Si si. Bon dimanche à mon papa Sek Bidens Monganga. Jano Binano. Bonne chance. Alors, petit, j'espère. Te, en tout cas, mama na Bianca, na minute oyo nazwaki mwa silence mpona travailler. Anta. Parce que omoni balle de match nde tolobaki kaka, balobaki trop, mais balobaki bien te. Donc tout ça pour ça. Mais na démontrer na monde que je suis mfumu wa bankishi kimbora ntamela fata. Lekube. Babengaka lekube musicien. Akufi. Mokanda ebimi. Donc d'abord ba remerciement na papa chéri, l'homme qui a mis le dans Coco. Donc leader. Puissance. Puissance. Tobenga l'esclave de Dieu. De Dieu. Donc, Vuluzi. et puis na obengisa Yves Nkuku, Bijou Mbeya, Fiston Mola, et puis Alexis Baloufou. Donc Wabega na Musika, Venonga Albert Mabela, Guy Menga le boss mon ami, Guy Lumbele Tsunami, et puis na bosani te mingi mingi Clet Kabeya Corino, Lomo Mbedi, et puis Patrick Bakala, Maître Dorothée Madi à la crème de crème, Cardozo Mwamba, Ya Pacho Aladji l'empereur, et puis Moulin Sakombe. Donc merci. Merci beaucoup, on se retrouve très prochainement parce que désormais, il sera avec nous très régulièrement. Antibiotique, rendez-vous tout à l'heure à partir de 19h, Hôtel Venus. Nous y serons. Président Guy Electro Massengo, ya Papa Mouwa Maï Océan, Junior Malaïssa et comme Riguel Mata. Nous sommes ensemble, merci à vous. Voici pour boucler la boucle. Nous donne tout en couleur. La bolingo tokonlove akungwati ayamposa tokonlove germulele tokonlove akungwati ayamposa tokonlove Peggy Lamse mama na Curtise. L'artiste est en place dans cette émission Génération d'Hélène. Il est là et on le retient encore pour vous. Parce que ça leur a des plaisirs. Bébé pardon, kende longola nano nsinga na yo na bengo na désert. Nico Nameko na Edem. 3 heures, nameko na midi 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 midi. Et je Bébé, crois qu'il vous pardon, a kende. annoncé les couleurs. Merci Wow. beaucoup Nicodème, on va revenir dans un instant. Parce que là, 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 même celui qui revient 5 ans après, il est de retour à Kinshasa, 5 ans après Hans Luzolo. Bon retour au pays d'abord, mon frère. Merci. Quelle belle surprise. Merci beaucoup, El Kalema, Maman na Bianca. Nazongi déjà. Et puis félicitations à Nicodème, Nias wana na yoki mama ya kokauka sans biloko ya mundele kota. Sans, oh, Au studio, c'était rien. bamatiaki mixage, equalizer, awa ma c'est en bas. Kitoko. Mais alors, bon retour au pays d'abord. Merci. 5 ans d'absence. Kotika bafan, balingi yo ya mboka awa pendant 5 ans. Ce qui est bizarre, c'est que vous avez sauté. Moi, 5 ans kaka. Rien. Yo mobika poto ndenge komo oyolaka boye bakangi yo lisusu pamba na bandoki ya famille. Oh. Yango okende tokendaka tolakaka te, mais soki tozongi bomoni biso. Bon, ezalaki trop ba tozali na makambo fo tosala na bamikili wana, obika famille ezalaka kuna bana makambo tofali toeke tocontrôle makambo yango lokola Nzambe asungai makambo te ekoma kitoko, yango tozongi na biso. Oyo eza mboka na biso. Et c'est un grand plaisir ya komona lisusu bato ebele bakomi komituna awa koma no moto ya poto, koma no mwana poto. Est ce que na groupe si koza kaka bosilana déjà na président Caleb, hein, bosilana na bino boye paza kuna bon komi Ye pe boza kaka, boza kaka sina. Naza kaka. Oh. Kuna na kolongwa te parce que ça fait 15 ans toloba na okende na kati ya mouvement. Bavi nanga Gabe Manesi aza wana bayebi, donc ti lelo, donc lobi kutu lundi naza deja na tournage ya mouvement, na tourner lobi, donc na kolongwa te. Wana eza palais place ebimisi nga ti lelo naza kaka wana, donc nazosiama na azali toujours président place aza olobi. Ba petit quartier, ba petite sœur à quartier, ba biso te ndenge oyeba recruter bango mpe bango ba jouer bien. On sera dans quelques instants. Alors, il s'appelle Nico Adem, il est venu avec un artiste talentueux. Mon frère, ça va, hein? Mais na regretté ba accompagnateur ba fula bino te, hein, lokwa ba solo, oh, Omoni na vie, Kigani solo, nini solo, Non, accompagnateur vraiment, accompa, ah, ngala leki. Nako répondre. Bien sûr. Merci pour la question. Na olobaka na moto azala na temps na ye. Moto mosusu akozala ne mpe coordonné afulami. Donc on a pembeni na le roi de la forêt, na apprécié te. Faut donner le temps au temps. Donc jour nanga mpe ezala. Na l'essentiel naza wana place makambo ezali. Non mais je suis fière de toi parce que tant nayoki yango, nga franchement personnellement esalaka po eza mwa constat na musique na biso ya Congo ezalaka soki solo te drum. Soki soliste te, oyoka kuna kingani na dum, mais bon, esalaka nayebi te. Bomwa moke période ya bagode Lofombo nde omona batie mpe basiste eleka liboso, mais eza parmi babiloko oyo tozoperdre alors que musique eza profond. Bon, eza bien mpona constat na yo, opinion na yo, mais nayebi ke savoir faire même te esalaka, propulsaka motu. Place naza déjà, eza place moko boye, facilité ya propulsion ezalaka. Mais omoni, ntango oza élevé, yaka mpe na makambo ebele. Alors faut ozwa formation, ozwa orientation dans makambo ebele. Donc ça viendra avec le temps, na apprécié te, donc dans sa carrière quoi. En tout cas, bonne Donc, chance voilà. et je suis fière de toi. Merci beaucoup Et pour moi, j'aimerais pour te la revoir parole. encore très prochainement avec d'autres, pourquoi pas. Et ça aura plaisir. Merci. Alors, Nicodème, bonne chance aussi, hein. Ouais, merci, Maman Bianca. Banzembo, ozoyembo. Ouais. Donc, souffler dans la police. Babi, ozo travailler trop mikolo po apparemment nzembo moko etie au moins pression moko boye en étant qu'artiste. Bien sûr. Ozoyoka ba œuvre oyo esimbi. Barumba. N'est-ce pas? Si, si. Oyebi. Ouais, là, tu as raison. Tu vois, quand on travaille comme ça, il faut toujours multiplier. Un artiste musicien, à cause à la stationner. C'est comme stationné au BBC, donc au Bimi na ndeni. Donc, ok, na sens unique. Donc, artiste musicien, il faut changer la façade. Ozala na bilongi moko différent. Donc alors, donner, recevoir, ebimisanga, epesanga forme moko, image moko boye. Alors ntango bato bakoyoka 7 jours de la semaine, ntango ebima, bakocomprendre nzela nini formation accélérée oyo nalobaka, le roi de la forêt amemaka biso. Bacomprendre nzela nini oyo na travailler, bacomprendre bacouleur nini oyo napesi, elengi nini oyo napesi encore, et puis message clé oyo napesi. Parce que koyemba, kopesa mélodie, kosala nzela, eza nango problème te. Message nde babengaka biso baéducateur de masse. Message, bato bakoyoka nini, bato baloba Nicodème azoyemba nini, aoloba nini, oyo ezaka important nde eza yango. Eza teke bablablabla, non. Donc ntango album ebima, bato bacomprendre boulot tosaleli bango. Donc voilà, c'est ça quoi. Donc na remercie mama Bianca mpona okata mpasi, bato baza ebele. Ba bon dimanche na Olivier Mongili, bon dimanche na Junior Kalala, donc les patrons lui-même, mon vieux, bon dimanche à toi et maman Piggy Lam, c'est maman na Curtis, et je salue Sandra Kambe, maman Prez et Prenela, bako bisous. Et puis Dim Kupula, mbote na yo, mbote na Papi Messi, Mandela Mokonda, Mbete Boutros, venanga Mbete Boutros, tour de contrôle, kuna na Mushinda na Lukapa kuna, bambote na yo, na bosani te, Mbuta Mania, bambote na yo, Dodi Star, miso balanti, yebisa ba mamouche de Luanda, il faut pas blaguer. Donc ba petite sœur nanga wana bilengi bilengi, bozala toujours en forme, toza wana tozosala boulot. Donc vie nanga Gabin Manes, nakobosana yo te, bambote no, tokutana mardi, mercredi, jeudi na la Zamba Playa. Donc bon dimanche à tout le monde. Merci beaucoup. Bon dimanche. Rendez-vous mardi, mercredi dans la Zamba Playa pour notre continuité à plaisir pour biso le temps de Time is Money encore derrière de timing. Alors, il est de retour à Kinshasa. Hans Luzolo, Olobindeni. Ma petite sœur, bah, biso te ke bana talent. Balobi ebele. Qu'il faut ça la paix ya yo. Même ba Trésor Congo baza wana, ba Patrick Bizima, ba Ayaombo oyo bato tu bulu kaka ke sala mwa mouvement. Mais lokola eza nano baobjectif na nga te, toza nano na mouvement ya président Caleb, tozocontinue parce que il faut kaka te nasala. Président Sai déjà azali, basese Fiston oyo aza président na biso, to tozala nde lelo na ntongo, ye azokumbela biso déjà na ndenge ya makambo ya comme président na biso nyonso, bango baza déjà na groupe. Donc Duchesse akokóma lelo na pokwa, ngai naza kaka so baa na posa tournage na otya bango maboko, me nga naza na nga kaka acteur simple. Naocontinue na nga ndenge wana, mais naye nde naa na bulu mo fai nasala, parce que omoni na poto tozalaka, soki bato bakufeli kuna, kolela ezalaka mutu bomesani nde mozolela ye na esengo, ozolela ye lokola mutu bomesana te. Nayaki na bulu nasala recrutement, ma na recrute bato mpo nakendaka na bango, tokende baluwaka biso, tolelaka na bamatanga na poto. Oh. Bolelaka. Bato mosusu baza wana kaka uniquement po apikaka crise te. Matanga bato ne mosusu, mondele akufi, me baluwe nga na groupe na nga, toke kaka toleli vraiment bien. Bato mosusu bazopike bacrise mosusu, donc Sikoyo yo oyebi ete olela ndenge okanisa otya Vic. Opesi nga mbongo na nga, na osala nini? Eza mosala. Bule mutu moko. Na bule kaka, ata koko moko akufa kala, nazobambana, ozalinga boye mpona nini? Po eza rare moto akufa na poto, mona moto apike crise. Ezalaka to kaka maloba ezobima te. Yango nazwaki idée na recruter bato. Ah bon? Alors, combien de temps ozala biso na mboka pour 5 ans? Oui. Otika biso kaka na 2 jours oyo te? Non. Quand même oza na Nazali, mama na Bianca, donc il me reste encore 4 semaines. Nazali de temps tokutana kutana na bamaster. Na profite mpe napesa merci déjà na bacollègue nyonso, bacomédien baye koassiste na match de foot oyo. Toorganisaki, ezalaki vraiment très bien. Moyen natanga bakombo na bango te, bazalaki vraiment ebele, bana Bandal, bana partout bayaki koassiste nga, malgré Gina PMF ayaki te. Ve Gabin Manesi kutu namonaka ye te. Bato ya Ngola nakozo te, mama, banda na ye nalia mbongo na bango kala, banda na ekenda mpo to babosana ngai. Oh. Donc ntango nazoba boye, le boss ye moko azoyoka déjà, Grevi Matita Fuchila Liyebo, soki batindi ata de la part, esala bien mpo naza nanu. Otikaki sikoyo un jeune moko boye te, babengaka Papi Messi. Natikaki ye te, mais moto moko bien moyoki. Na poto nazoka kaka Papi Messi, Papi Messi. Messi aza bon joueur, donc ye mpe asolola bien, banimero ya contact eza so mwa de la patrie, eye osala bien. Numéro ya contact sikoyo, bakocontacte ndeni mobike? Moto mosusu akobangaka so atali kaka harmonie ya basapato oye nango oyo lalo. Ntango moto akotala alati boye déjà, na kopesa combien? Monike ntango mosusu yango wana yo buleke babosani rien. Nalingaki naya na catch na émission na yo, mais na mikili natala kobetaka ba Weston bamakasi yango, nabaki ata mo eza nabeta kaka na bulke, tobunda na yo, mais lelo yo moko okimi ngai. Donc l'homme propose, Dieu dispose. Nalandi Messi te, nabitikala alatele Philippe plein oyo. Yo nde obikili, heureusement okimi ngai, problème eza te. Alors vous avez compris, c'est tout à fait normal. Merci beaucoup, bon séjour et merci puis, vous dernier mot merci. peut-être. Dernier mot na nga kaka nde nauti oloba, bato nyonso baa na mposa bacontacte nga, bakokozwa nga na 00243 85 26 12 140, 00200 243 85 26 12 140. Napesi bambote ebele na John Ngela azolanda nga na mikili. Tu viens nanga Chims Kabengele, tozokutana tout à l'heure, Chris Panzu, Eric Masiala, Jojo Kama, Esther Malonda, Mida Ziada na Chine, nabosani yo te, Willy Musheni Koda Mboka vie, toza kaka na cadre, Ted Dai, Clarisse Mokobe, Pape La Patoche, petit nanga Sarah Masiala, Aminata Chia, donc toza ensemble à suivre quoi. Aboubacar Liondo. Donc merci, merci na yo vraiment, merci na accueil na yo. Merci à toi d'être passé parmi nous et on va te raccompagner. C'était un plaisir pour nous de t'avoir reçu 5 ans plus tard. Alors, une émission offerte par le groupe GMM, une émission suivie de partout dans le monde. Un grand plaisir à Roye Bozali Bovandi. Je rappelle que nous sommes toujours là, frappe et frappe encore, Génération Délai. Nous allons le recevoir après un bail. Et salut Pena Miko. Et Pena temps. Mais lelo alobi non, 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 non.